Voilà, salut, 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 bonjour, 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 bonsoir, bonjour, bonsoir. Ekodépendre na heure bokoyamba video na biso na bandako na bino na baposte téléviseur na bino. Voilà. Famille Libota, ba bonjour, ba bonsoir. Balandi nyonso ya BBC, ba bonjour, ba bonsoir. J'espère que nous vous a bien. Naloba toujours que non, la grâce de notre Dieu nous suffit. Alors kota aimer partager soki eza mbala liboso s'abonner ekosala vraiment biso bien makasi. Voilà. Famille Libota, naloba toujours que non, avant nakota nano na lisolo na nga, je crois bomoni titre na nga, bomoni pe photo ya miniature. Et voilà. Avant nakota nano na lisolo na memelaki bino, nasala mwa briefing, mwa résumé ya film oyo toutaki kotala na titre ya Deux sœurs rivales oyo esilaki. Totalaki yango du premier épisode jusqu'à 10e épisode, malgré que non totikali na posa ya film. Bato mosusu babi esili mabe, esili mabe na sens que non bato batikali na posa. Alors nde yango wana oyo babengaka art. Naomona eloko ya koloba ke non film esili mabe te, o film totikali na posa. Bandeko soki tozongi ntango tobandaki kokola ba film totalaka, ba film ya ba action, ba film d'amour, ba makambo ebele totalaka ba film, omonaka batikaka bato kaka na posa. Batikaka biso na posa. Alors tozwa jeu. Voilà. Na film oyo bandeko ka nde nalobaki ke non film eza ya koféliciter Poutine malgré absence ne ezalaki na kati ya film, mais scénario écriture eza ya ye, elle a tapé fort. Ba félicitations susu na Poutine, félicitations na ba artiste tout, nalobaka toujours oyo ba accompagner vision ou encore écriture ya Poutine po na oyo basalelaki biso. Alors merci non na ba artiste nyonso parce que bapesi biso eloko oyo Bellevue pe andimaki asepelaki nango. Alors na ngambu ya Divina na Davina, bravo na bango parce que bapesi biso eloko wana ya rivalité ya titre oyo ebimaki sœur, deux sœurs rivales. Alors Divina na Davina bapesi biso vraiment, balakisi biso ki rivalité wana. Ba biso ba mosusu tokanisaki rivalité kokende peut-être na bolingo, nzoka rivalité ezalaki na ba bien. Rivalité ezalaki na ba bien, c'est-à-dire que non Poutine a joué na biso na titre nano. Parce que ngai je crois na mona film moko kaka ya ba comédien na yebi te soki ezalaki na chaîne nini ya ba congolais. Ezalaki pe titre moko neti deux sœurs rivales, donc un titre moko boye kaka. Alors je me suis demandé, ah, Poutine tango abeti titre oyo, sûrement ye tango abetaki titre wana ayebaki ke no biso tokoyeba ke no eza ya bolingo. Mais ake na biso na côté bolingo te, ake na biso na côté ba bien. Oyo, c'est-à-dire que non, non, félicitations à elle. Non, continue toujours na kosenga Nzambe, a continuer toujours na kobatela belle vie, a continuer toujours na kobakisela ye inspiration, a continuer na kobomela na kati ya makila na ye. Parce que la Bible nous dit, ou encore la parole de Dieu nous dit, gardez silence et moi je compatrai pour vous. Alors a continuer toujours kozala ba silence oyo azalaka nango, nalobelaka bino bandeko. Belle vie, nani na ye, secret na ye eza silence. Po soki abanda kokotaka pe na babe ya ba makambo ndenge ekendaka matakita, lokola tomonaki kaka nani mwana mwasi oyo Fifi Miel oyo abimi. Donc for no way tozoyeba kutu lidusu akoteli te, toyeba pe te lidusu nini abimeli, tozoyeba te. Ya koya koloba ke non bima, soki obimi na ba vérité nga pe na koya. Na ko répéter yango lisusu te parce que wana eza nango eloko moko eza nango na ntina te ya koloba ke non. lidusu akoteli wango lidusu abimeli. Basambaka na mutu oyo aza na famille te, o aza na famille, c'est-à-dire que non, yo ozoya, oza ni na arme moko, ni na eloko moko, ni na bafan. Toyeba kutu bakombo ya bafan na yo te, mais obimi. Ntango obimi na kombo ya yaya, obosana ke non, yaya akoya kosambwa. Et puis boyebi très bien ke non, Bellevie akoya te, bato ya Bellevie mpe bakobima te koya kolobela bino so pene, parce que matière eza na maboko, eza mpenza na maboko. Ka nde nalobaki ke non, biso toya mpona kodétruire bavie ya bato te, po ntango ozwa kodétruire bavie ya bato, peut-être yo mpe oza na vie na yo oyo yo omena mpe. Yango wana naloba toujours que non, nous devons savoir kosala mosala sur les réseaux sociaux. Il n'est pas dit que non, silence ya Bellevie eza faiblesse, eza faiblesse te. Ou encore bacommunicateur ya Bellevue bayaka, bafingaka te, bayaka kaka korecadrer, eza faiblesse, eza faiblesse te. Nous devons faire la différence, nous devons faire la différence. Namoni batindelaki nga video moko ya mama Loketo, avandi na mesa, azobwaka bakombo ya bato, azolobela soki bafani na ye elomo ya bongo. Eza nango kutu mpe matière ya kolobela te, c'est juste kaka regret ya koloba azokende wapi, azokende wapi na mosala na ye, azokende wapi. Est-ce azokende na droit chemin? Est-ce azokende na nzela ya bien? Est-ce azomona to azomona te? Tokoya tokoloba ke non, hey, mama nani silauka o oh, mama Loketo. Mais mama Loketo azalaka na ye na batala na ye, mais akwei. Tala ndenge azokende, tala ezokende na kosila, azoyeba te. Film na biso oyo ya Les Deux Sœurs, bandeko, nasala nanu kikongosa moke, nasala nanu kikongosa. Totonga nanu père ya bapeti. Père ya bapeti awuti mosala, alobi aye akoti, c'était vers 21 heures moins, akuti nga na se na mivande, parce que bafilm ya Bellevie nasepelaka kotala yango ya kovanda na se. Natala mpenza bafilm ya Bellevie, navandi mpenza na se nde namonaka mpenza keno na otala film bien. Na kiti namonaka ondire nakomaka te. Navandelaka yango mpenza na se, nazwi mpenza musa moke, nazala nango, natie na se, navandi. Wana sikoyo nabandi sikoyo kotala film. Akoti, nazalaki déjà na se na tie, nayebi nabengaki na bi bon position, nayebi kaka ndenge ezalaka déjà. Damas ezalaki na mesa, asokoli mai na ye, asilisi ye. Nazwi remote, napesi ye zwa lokola ye soki aye eloko ya liboso atala babiloko na bapolitike. O opesa nga boye nde nini? Mutu na yo akotisi film te. Ngabi mutu na ngai nani? Si Bellevie film kaka ndenge totalaki lobi na 9e épisode esili. Ngai bino nauti kotala déjà 10e épisode. Ebongo yo otali déjà, ngai natala te ndeni? Tiela ngai, tiela nga. Bandeko, totya film na bande lisusu na ye 10e épisode. Totali film, totali film. Alobi te, nasisa nano film nde na olia. Totali film, totali film, tosilisi nano na batableau ya ba 4 bandi wana. Alalaki na se na koseka, mpo soki botire attention na masolo na bango, bandeko, bokobuka na panzi. Soki botire attention na tableau ya ba 4 ninja wana, 4 babandi wana, bandeko, bokosuba, donc bokobuka na panzi. Donc abandaki koseka, nazotala ye kaka, nazotala ye kaka. Ntango film esili, yaya, bandeko, namoni kaka père ya bapeti azwi maboko nyonso mibale, atie na mutu, atie na mutu mpenza boye, alobi te, mwa mwasi oyo azosala mosala. Naotali kaka nga bi donc c'est-à-dire awa tozalaka makelele te, biso basi, biso basi. Soki mibali mpe oyo mibali mitu esalaka, bandimi Poutine, c'est-à-dire que non, y a pas match. Bandeko, atia mpenza maboko mibale na mutu boye ka naotali kaka mouvement na ye nyonso, alobi ah! Nakanisa te keno na Congo bato bakoki otourne film ya boye, parce que nanu un histoire oyo apesi eza makambo ezoleka na Congo. Non, elle est félicité. Wana eza juste kaka koloba ke mutu oyo akondima Bellevue te, c'est une personne oyo aza na sens ya kibomoto te, c'est une personne oyo ayebi komona te, ayebi kotala te, ayebi kocomprendre makambo te. Ntango nayeba, ndeko, namoni batindeli nga kaka famille libota, bino bobomisa nga. Kabasele abimi akoloba ke alinga soki okota mpenza na nini ya Kabasele te, eh? Mais il faut na répondre parce que lokola namoni famille libota moko nde atindeli nga, bato omona bato mosusu mpe bakotindela tindela ngai. Alors nalingi juste kaka nakata déjà hémorragie bien avant. Kabasele alobi ke non, Divina ndenge aza wana na Bellevue Télévision, balingi ekutu te. Avant nga na réfléchir na place na bino, bino moko il faut na bo réfléchir ya koloba ke non, un, jalousie, deux, film ya deux sœurs. Linda se retrouvaki na kati ya film wana, e ndenge ase retrouvaki na kati ya film wana, eza film oyo biso famille libota totali, totali yango mpe na bavoisin batali yango na fenêtre. Eza film moko oyo bato ebele bazelaki yango, oyo nga moko nayelaki kutu bino na nzembo, nalobi eloko yango tozelaki eye, eloko yango tozelaki eye. Sikoyo olie babima bafélicité film ya koloba ke non, film wana etape fort, malgré tomoni Sherika alobeli yango. Sikoyo bango bandima yango kaka na nsima caméra. Sikoyo ntango kobima oye olobi ye Linda yango ndenge aza na kuna, balingi ye te. Tozoyoka déjà bazoba balingi ye te. Faux et archi faux, parce que Bellevue, la façon dont elle travaille, nga na travaillaka na Bellevue te ya koloba ke non, ntango Bellevue azotravaille boyeboye. Je sais juste voir à partir ya bilili. Deux sœurs rivales, les deux sœurs wana bazalaki déjà bamapasa. Atravaille na bilongi, azwi elongi ya Davina, azwi elongi ya Divina, omona ke no mwa ressemblance eza, ressemblance moko eza. Soki otali sikoyo kote azwi mama bango oyo ezalaki Milo, otala ke no ressemblance eza, surtout kutu nanu Divina. So otali Divina kotambola na ye na nani na banzoto, omona mpenza, omona ke no ressemblance moko ekei epa mama Milo. Alors, comme pour dire que non, na boîte ou encore bana nyonso oyo nani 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 Poutine atravaillaka na bango, bayebi façon Bellevue atravaillaka, bayebi façon Poutine azwaka bato, ndenge asangisaka bato na scénario na ye, bien na film na ye. Boya kokosa bato te ya koloba ke non, o oh, ndenge eza wana, Divina kutu kuna baolinga ye te. Okosi, okosi makasi. Kabasele, yo kutu ozalaki motu moko akoyoka soni ya ovandela mwana lokola Divina na plateau. Bino nde boza bato oyo bomonaka ke non, mwana leki peut-être amanke yo respect, parce que yo moko ozose respecte te. Un, d'abord tokoki oloba ke non, tout d'abord tokoki oloba peut-être ke non, Divina ndenge aza na, peut-être ayebi yo te, ka ndenge amonako bilobela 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 mwanza. Yo osi olibere oto oyo oke kuna. Siko kuna okei, oki ozala na kimia te ya yo moko. Comme est-ce okomi soki koviser kaka kote oyo? Parce que kote oyo eza mabe, kote oyo obengi yango est. Siko pourquoi pas ovanda ose, o, o, donc obi olongwe kote oyo kuna, okei, oki ozala na kimia te. E bandeko, na ye kocomprendre ke non, eh, mutu eh, ye moko nde azangisaka kimia na vie na ye. Walai, mutu ye moko nde azangisaka komipesa kimia na vie. Et puis mutu ye moko okoki komipesa kimia, ovanda na plateau mpo na mwana oyo, eh, aza neti leki na yo. Peut-être soki mpe obota avant, peut-être olingi obota, olingi ozala na mwana age na ye. Mpo na koloba tozoyoka deja baartiste baosepela na ye kuna te. Lokuta, okosi, okosi makasi. Et puis botika na informer bino, lokola kaka tomoni Divina a jouer na Bellevue Télévision, il n'est pas dit que non aza privé ya Bellevue. Bellevue aza kutu na privé te na côté ba artiste, aza na principe na ye oyo avivraka na ba artiste. Lorsque nani Poutine azo bozomona ye ase retrouver na ba artiste, c'est parce que mosala na ye, il faut aza na ba artiste. Vie ya ba réalité oyo ezoleka na monde na bango, akóma na baprincipe: boulot parler, boulot parler. So eza na place oyo bainvité ayeke ase présenter, that's all. Boya kotia bato na mitu te que non, ya koloba que non, Divina ndenge aza wana, basepeli na ye kuna te. Tala boye, tala boye, lokuta, okosi makasi. Bokodéstabiliser esprit ya mwana te, parce que na minute oyo ka ndenge Poutine abendi ye, atie na film, tozela mpe film mosusu mpe baza na tournage. C'est-à-dire que no Divina toyambi ye makasi likolo na ngo na nsima ya kozala peut-être na nani na pembeni ya Poutine. Ye Divina, ntango mosusu mpe okomona kene éclairage moko boye, okomona mpe boye nzela na ye mosusu ekoya kofungama, parce que eza na bato batalaka bino. Omona mpe boye kaka boye pa Divina mpe ndenge eza na kaka pembeni ya Poutine boye, mpe libala ezwami. Omona mpe kaka Divina ndenge aza wana, azojoue epa Poutine boye, omona mpe que non, na ye moko akoconstater que non, non, mwa level moko emati depuis naza kote oyo. Alors boya kodéstabiliser mwana te na balezondi na bamensonge na bino ya koloba que non, kuna basepeli na ye te. Soki nakoloba que non, kozanga bato basepeli na ye te, nakoki koloba, nakoki kondima ya koloba que non, e motema wana ya bato kaka. Et puis bato nde bino nde boyoki motema pasi ya ndenge Divina aza na nani ajoue na Bellevue Télévision. Souci suwe na bino ezalaki que non, lokola aza lisusu pembeni ya mama Loketo te. Bino bokanisi tokoki oyo toyebi yango te? Bino bokanisi toyebi je wana te? Toyebi. Suwe na bino ezalaki no, nani Divina atelengana. Divina mpenza atelengana ya kotelengana, mais lokola grâce ya Nzambe elocaliser ye na nzela ya Poutine, Poutine azo reconnaître tala ya mwana, abendi mwana yaka, apesi ye chance. Nde place oyo bino mpe sikoyo bobimisi rancune wana, bobimisi motema mabe ya koloba il fallait pas akende kuna. Siko bino bobandaki kos'attendre nde nini? Atelengana ndenge boyokaki ake Lubumbashi wana, bofingi na bacommentaire. Omoni ndenge osili e yo oyo ose retrouve na Lubumbashi, omoni ndenge osili e. Eza na mutu moko te akoloba que non, na famille libota oyo bayambaki ye. Lokuta makasi, parce que bana nyonso ya baage ya balinda oyo nani, soki Linda lisusu Divina akuti kuna epa Bellevue, bana na déjà bazalaka éduqué. À part baéducation na bango ya famille na bango, Poutine lisusu aéduquaka. Soki otali bana na ntango bazala na bafilm, bapesanaka déjà bolingo envers bango. Nde eloko mpe Poutine, soki Divina azojoue epa na ye, ye mpe faut azala na connexion wana. Divina aza privé na Bellevue na production te. Divina, Poutine azwi ye lokola baacteur, baactrice nyonso, bacomédien, bacomédien nyonso oyo batournaka epa na ye. Lorsque akokoma film eke amoni que non, place oyo toza na besoin image ya nani, ya Divina, akotombola phone ye kutu abengaka te. CG aza na oyo abengaka bango. Alors bozwa kimia ti film kaka moko bokoki te. Mwana azalaki asala mivandeli plus combien d'années, combien de temps? Plus de 7 8 mois. Mwana travaillera lisusu te na s na nani na mama Loketo. Mpo na nini film kaka moko atourne na Bellevue Télévision, bozangi kimia, bolingi boya bodéstabiliser? Balingi ye te, balingi ye makasi. Bomoni kutu te tochange ye na nkombo, po ntango tokoloba, tokoloba Linda, Linda mbala moko toomona ondire, toomona ondire Sila uka apembeni na ye. Divina mbaa moko bato mpe baagri, bato mpe bavalide. Yoka, baseloko oya kodéstabiliser esprit ya mwana te. Yo olongwe deja soit disant okei kuna sala mosala. Divina ye wana bazwi ye film kaka ya liboso etape fort. Donc ntango etape tomoni nini? Tomoni nanu 1 Poutine, totali deuxième, totali coaching na ye, makambo epesami. Sikoyo nini? Makambo epesami. Idée ya film ou encore titre ya film eza deux sœurs rivales. Na deux sœurs rivales wana tomoni déjà ba mapasa baza na kati. Yebisa nga bakozwa peut-être nani Daeli batie na elongi ya nani, batie soit disant ba mapasa na nani na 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 na, na Davina, je ne pense pas. Bakozwa peut-être Kenny bazwi ye balobi Kenny yo nde lipasa ya nani ya Davina, je ne pense pas. Bakozwa peut-être nani baza ebele ebele ya na bana ma, nani Maria batie ye na Davina balobi ke non nani boza ba mapasa non. Tango ozopesa titre, Bellevue atravaillaka atali pe contenu nano atali titre tango na otala boye famille il faut na kende na ba natia bilongi oyo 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 oyo. Il faut tobanda pe koya ko expliquer bino jeu ya Bellevue. Style na ye ndenge alinga asalelaka makambo. Alinga kobimisa yango vrai penza. Soki keno atie keno papa, papa JR na mama, na mama Étoile, botala mwana apesaki bango ezalaki nani? Ezalaki Tegra. Soki otali Tegra elongi ezokende na papa, ezokende na mama na nzoto mike wana. Bosilama. Boza nde na somo. Bobangi, boza nde na somo. Somo wana nde ekomi kolobisa bino ke non, toloba kaka, tokende na destabilisation ya koloba ke non, bana na ba, nde aza kuna balingi ye te. Okosi makasi. Bakolinga ye te na sens nini ya koloba ke non, aye kozwa place ya nani? Azwi place ya mutu te. Azwi place ya mutu te. Azwi place ya mutu te. Ça c'est la sorcellerie pure et simple. Film moko bozangi kopema. Film moko esalisi bino ba, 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 ekimisi bino mayele, bokomi kolata ba culotte, bozwi ba biloko, bokomi ba, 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 ba mama mbali osombo. Film moko bokoka te, bosala par tous les moyens, bosala que non, deux sœurs rivales etalema te. Tout esimbi kaka te. Eza somo, botali déjà que non, bondimi que non, mwana azala na talent. Elobi ata père ya ba petit, alobi, mwana oyo penza atalaki penza, na explikaki etala likambo eza boye, eza boye. Ah, oh, atali penza, azwi penza temps ya kotala Divina, alobi, Divina aza pe actrice ya kito, ya bien. Sangisa sikoyo coaching ya Poutine. Sangisa sikoyo coaching ya Poutine. Nde eloko ezopesa bato somo. Nde eloko ezoloba ke non, Awa de, c'est-à-dire que non, bombe. Film esili, etalemi. Film etalemi. Bozala nanu natala nanu. Bozala totala ba titre. Tolamuki na 59, 92, donc awa 7e épisode 100, 100, 100. Ya, film etalemi. Ya pas match. Autant peut-être deuxième, nani premier épisode eyokende ti na ba 200, 172. Ozomona. Oyo tolalaki nango, tolamukaki nango na 59K. 10e épisode. Famille Libota, totikala kaka na ba nani oyo oyo, hein? 3 jours tobeta déjà 100. Kutu biso toza bato ya kosala 3 jours te tobeti 100. Biso toza bato ya 2 jours, ata jour moko na ndambu, tolie déjà 100. Hein? Tolie déjà 100. Tokitisa susu nini te, hein? Tokende nango kaka boye ndenge ezokende, botala film mosusu yango wana ezoya. Innocent ou coupable, hein? Innocent ou coupable, botala makambo. Innocent ou coupable, parce que namonaki déjà nani Davina oyo oyo baobalana peut-être na Turbo. Je crois namonaki ba flash déjà na ba TikTok. Tosenga siko na bino bato oyo totikaka bino na ziguière. Botalaki des dog te, bosotaki, bosalaki mawelisa ya koya kotala deux sœurs rivales. Please na bolingo ya Nzambe, weekend yango oyo bozonga nanu kuna boke kosala, bokende kotala The Dog, bomatisela biso pe ba vie kuna parce que biso tosi tolekaki, totikaki bino na zigouillère, après zigouillère botala The Dog. Mais bosali mawelisa, bosote The Dog mbangu tellement bozalaki na ba posa ya deux sœurs rivales, bosote nani? The Dog, de nani? The Dog. Please na bolingo ya Nzambe, toza na besoin ya The Dog ematisa. Toza na besoin ya The Dog ematisa. Je crois ta samedi, soki nazongi, il faut nasala lisusu analyse sur The Dog, comme ça bato bazonga bake kotala The Dog. Toza na besoin ba 100, 100, toza na besoin ba 70, ba 80 te. On a plus besoin ya ba vie, ya vie eke, ba vie emata lisusu kokita. Ekoleka plutôt. The Dog, The Dog, je crois lobi samedi, je crois samedi, na osala to solola pe to so, to sala promotion ya The Dog. 2 jours oyo, The Dog emata. C'est ce qu'on a plus besoin, tokoya kobanda ko bavarder, bavarder, musala ezo salema, musala ezo monana, biso to vanda kaka na ba distraction. Non. Il faut toyeba eloko tozaleli awa. Il faut toyeba eloko toolukela belle vie. Please la grande famille, bozonga, bino bato totikaki na zigouillère, bino ba retardataire, bozonga, tosilisi nani? Tosilisi deux sœurs oyo bowelisaki. Bozonga na The Dog, toyokana. Toyokana penza, bozonga na The Dog, na bolingo ya Nzambe, bozonga. Bozonga. Toyebi déjà que no bosalaki mawelisa. Bozonga film na The Dog, bozonga. Bozonga penza. 3 jours oh, parce que je sais que non, nani film oh, affiche oh, batielaki biso ya nani innocent ou coupable, sûrement tokotala yango lundi, tokobanda yango lundi. Système échangeait déjà na ba week-end boye pas batieli biso nani ba, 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 ba présentation ya ba, ya nini, batieli biso teaser et voilà. Sikoyo na bolingo ya Nzambe ba oyo batalaki The Dog te, bozala sincère, bozala penza sincère, bozonga. Bozonga. Bozonga penza, pardon. Bozwa bata na bino, bozonga. Boke otala Tegra ndenge azwaki délivrance na ye, façon Tegra akweyaki na se, façon azwaki, donc façon akotaki na makambo yango mwana yango. Please bandeko, The Dog wana bokende bozonga. Bozonga penza. Bozonga. Alors, c'est au moins ça la grande famille. Namoni pe Muchopi awa, Muchopi pe, Muchopi pe tension, Muchopi oyo. Bozolanda la grande famille. Alors, neti na film na biso ya deux sœurs, ba félicitations eke na Muchopi. Muchopi kutu asekisaki nga makasi. Mama Milo akwei, Davina tango akomi na ba tension wana ya kobenga sikoyo lipasa na ye Divina ke non, fais quelque chose, n'est-ce pas, tu es un médecin et voilà, asali neti kosimba nani Muchopi. Muchopi alongola ye liboko. Kosimba ngai te, mpona nini buzoba ya Davina elekaki. Tala likambo omemeli biso sikoyo awa. Ya bana ozela sikoyo na minute oyo bolingo bomema nga na retraite avant boye ndeni. Alors film oyo soki toko bavarder bandeko, parfois nazalaka jeu de larmes aux yeux ya niveau. Donc soki tokoloba to bavarder, bato bakosa biso te, bato baya koambrier bato te, bato baya koloba emataki ekitaki te. Divina soki apesi biso le meilleur na film oyo, tomona image ya Poutine na kati. Parce que ngai namoni différence makasi ya Linda na ya Divina. Bellevue a injecté ba biloko moko boye oyo ezalaki na kati na ye te. Yango boyoki na lobaki na yobi ke non, Divina alobaki yango. C'est-à-dire ye moko déjà sa découvrir vérité ya makambo. Et puis eloko mosusu, les artistes bozalaka na mitema ya kokita. Bozalaka na compréhension. Pourquoi nalobi bongo? Bozo ya awa tomonaka bazofinga Poutine, bazoloba mabe pona Bellevue, mais na kati na bino bozalaka na ba soucis ya kokende kotourner epa Bellevue. Eza souhait ya artiste, soki tokoloba sur 100%, ata 85% ya baartiste barêvaka un bon jour batourne epa Bellevue. Wana totya mai na monoko te, je le dis tout haut, eza ya solo. Les artistes, vous devez savoir que non, boza ebele. Bellevue asalaka mosala ya parti pris te. Poutine azwaka baartiste te mpo na sentiment, non. Botiaka yango na mitu na bino, boyinela mpe biso mama te. Parce que naye komona eloko wana, navandaki na bino, naotala na baémission ya bato ebele, naotala, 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 naomona ke non, soki mpe ozwi chance ya kojoue pa Poutine, oza mpe na chance bayina yo mpo tourne pa Poutine. Alors les artistes, vous devez savoir, Poutine atravaillaka na sentiment te lokwa maa loketo. Wana il faut toloba yango. Parce que omona artiste, nga babengaka nga te, nasala ndeni? Aolobela yango, on dirait ya orgueil, on dirait ya babengaka nga te, nasala ndeni nabenga? Non, vous devez savoir, bokoma mpe ebele. Soki Bellevue aza na besoin kobenga yo, ya koloba ke non, nakomi film oyo, naza na besoin. Tomonaki papa Nsakala, tomonaki papa Nsakala azalaki nani? Azalaki noko ya nani? Noko ya bamapasa oyo ya Divina na Davina. Soki amoni ke non, awa il faut mutu tel, otinda CG abenga oyo abengaka, eza Sylvie. Bosilikelaka Poutine te ou bien bokangelaka ye bakanda te ya koloba ke non, abengaka biso te. Non, botya nano na mitu na biso ya koloba ke non, na casting wana, soki ezoloba ke non, na casting oyo il faut ozala, je ne pense pas ke non, bakozangisa kobenga awa. Loba peut-être baoyo bapesa position baza epa mama Sila uka kuna, epa nani, epa mama Loketo, baofinga Bellevue likolo nango. Biso mpe tokosepela komona ye te awa. Neti na miniti oyo tomoni tonton Dacosta te, mais tonton Dacosta aza kuna na Candy Star. Geti mpe toomona Geti te. Tokoloba keno bakangi kanda, bayebi g, bayebi style ya Poutine. Dacosta, Dacosta abetaka kitoko na Poutine, mais tomoni ye te. Na The Dog azalaki te. Na Deux Sœurs azalaki te. Mais fort possible, je crois que non, na film oyo bazotourne, il faut azala, parce que namonaki déjà ntango nini na Divina. Et donc ntango basalaka bavideo, c'est-à-dire que non, eza ntango bakutani na lieu ya tournage nde basali bavideo wana, bapublie. Bellevue aza mutu aza surchargé. À part kozwa inspiration ya kokoma film, il faut azwa lisusu temps ya après écriture, après kokangisa film, kokomisa, kokoma film, il faut azwa lisusu temps ya kobanda kotala batableau, abanda kotala awa na kotia nani. Bandeko, c'est-à-dire que non, cette dame, elle est à féliciter. Mosala eza facile te. Okomi film, tala sikoyo batableau na batableau na batableau na batableau, tu commences encore à réfléchir ya ke non, artiste nini nakozwa, comédienne nini nakozwa. Ntango asisi kosala, vous savez pourquoi naoloba biloko ya boye? Parce que heure moko namonaka, omona bayambi peut-être artiste moko, batuni ye: otournaki epa Bellevue te? Na tika, parce que ekóma kaka epa Bellevue. Or baplace eza ebele, baplace eza ebele, bokoki mpe kojoue. Soki chance ekosourire, un bon jour babengi yo. Je ne pense pas que non, Bellevue aza égoïste, aza égoïste te. Soki azalaki égoïste, mais tozwaka mpe batémoignage te ya koloba ke non, ntango afutaka vraiment na enveloppe, vraiment ça va, hein? Et puis toyebi ke non, basusi na bino, basue na bino ezalaka parce que ke non, kojoue kuna, okozwa mpe, okose retrouve mpe na enveloppe, eh? Bocomprendre, bocomprendre. Siko eloko esalaki kino naya kosala analyse oyo, bandeko, après film. Namoni famille libota baoyo batindeli nga mwa extrait wana ya nani ya Kabasele azoloba Linda ndenge eza wana basepeli na ye kuna te. Tomonaki deja ke non mutu mosusu oyo abimaki oyo soki Leketchou alobaki nini, oh bato ebele pe basepeli te, baoyo bazalaka deja kuna basepeli na presence ya Linda te. Eza lokuta wana, ce sont vos imaginations, ce sont vos pensées démoniaques po bo destabiliser nanu esprit ya mwana. Divina ndenge aza wana akotala meme avant kutu nanu atala famille libota, akotala nanu accueil oyo Bellevue akopesa ye. Donc elle est le plus concentrée ou encore aza mutu oyo akotala juste accueil ya Poutine nde eza essentiel na bomoi na ye Divina. Na minute oyo lorsque se retrouve ya kotala nanu accueil et puis à partir ya accueil ya Poutine, artiste nyonso oyo akozala wana soki amoni déjà que non Poutine a accueillir ye bien, yo sikoyo okoboya ko accueillir ye ndenge nini? Yo moto obengaki ye, moto abengaki ye c'est Poutine, c'est ça l'essentiel. Oyo nyonso etikali toyebi que non eza nango biloko moko ya pamba pamba ezalaka nango. Ye akotala accueil oyo Poutine akoyamba ye nango. Asali musala na ye, Poutine a libere ye nani nani na ye soki cagnotte, a libere ye enveloppe na ye esili. Divina lorsque ake kuna babengi ye yaka otourne na Bellar Television, ake mpo na bato nyonso kuna te ya koloba soki mpe ndenge nini. Aza mutu ayebi keno eza na bato mosusu mpe temps normal ya koloba keno ah, bakoyoka kaka motema mpasi ndenge bamoni ye kuna. Mais ye tant que mutu eloko ya liboso ye akose concentrer kaka na accueil oyo Poutine akopesa ye mpo ye mutu abengaki ye. Et la preuve en est que na ba tournage nyonso, na ba tableau nyonso, na ba tournage oyo ya film oyo ba tourner na Bellevue Production, azosala ba vidéo. Elle est toujours souriante, à se retrouver lisusu na monde oyo balingaki bakata ye mpenza. Aoseka sikoyo ntango bino bokobima bolingo kokosa bato, ba vidéo eza te ya ba séquence, ba vidéo ya ndambu ndambu na Bellevue Télévision ntango bazosala baza na ba tournage. Deuxième film na ye oyo akotourne na Bellevue Télévision, tomonaki déjà na tournage, alansaki déjà vidéo. Nous tous tosalelaki yango kutu ba analyse ya koloba wow, deuxième film na ye yango oyo akotourne na Bellevue Télévision. Elle est souriante, esengo ya rêve na ye pe un jour que non nazala pembeni ya Bellevue. Siko soki yo oyini ye, Poutine alingi ye, olingi bato nyonso bayina ye. Olinga bato nyonso bayina ye, non, ekenda bongo te. Divina, elle est bien accueillie. Ye kutu aza na temps ya ba artiste nyonso te oyo akokuta na Bellevue Production. Ya motuya epa na ye eza atala oyo abengisi nga koyamba nga ndenge nini. Nde ya motuya nanu. Et puis ezalaka déjà soki kaka déjà leader ayambi yo kitoko, c'est-à-dire bino nyonso ata bokoyimayima na mitema, boza na choix te. Boza na choix te. Alors botika mwana kimia, botika mwana kimia. Prière na biso ekomi kaka ke non, lokolo ya bana oyo nyonso Bellevue a format, ba oyo pe bazwa ba chance ya libala. Nde prière na biso pe ke non, Divina pe azwa ngo, grâce wana pe azwa ngo. Lokola akomi pe mwa pembeni ya Poutine ya koloba ke non, ba film bazobenga ye. Grâce wana pe elocaliser ye. Ah oui, hein? Ah oui, hein? Botika ko embryer mwana, botika mwana, botika. Moi commentaire moko na tie wana, hein? Ndeko moko Linda azwaki mwa extrait ya moke oyo baosola na Vini. Oyo Vini alobi ke non, na bandaki ko s'attendre que tu es trop faible boye. Nani Davina azwi atie, soki Davina lisusu, Divina. Divina azwi atie na nani na page na ye ya Facebook, ya WhatsApp, ya TikTok. Ye moko akomi ye, hey, faible, je suis vraiment faible. E bolingo na bango na Vini, bato basepelaki nango makasi. Mama moko abengi nga, alobi, ah, ma BBC, nga nakoma déjà mama, naza na kutu na bakoko. Page nani tableau wana ya Vini na nani na Divina ekanisi nga, ezongisi nga lisusu na amour scolaire. Babi Vini, eh, aza moto ya bolingo, c'est-à-dire que non Vini soki aye kolinga yo na ba français wana okweyaka kipelekese. Franchement. Shimaba biso nyonso tozongaki eh, amour scolaire eh, wow ezalaki bien tableau wana eh. Yango wana omoni bato babi esili mabe, esili mabe, totikali na poso. Bolingaki nini? Suite ya bolingo ya nani, ya Divina na Vini, bozwi boyebaka Poutine te, bosuka botelema wana. Tozolanda sikoyo film mosusu ezoya kuna, Innocent ou coupable. Toki osilisa posa ya nani, ya Vini na Linda kuna na Divina, pardon. Bozo comprendre la grande famille. Alors ndeko moko akomi, alobi: "Linda, otalisi ngai Bellevue TV, bravo." Donc mpo na ye, nayebi te soki oyo aza kaka famille libota, asali kaka, asali ironie moko. Tootimbela bino. Alobi: "Linda, otalisi ngai Bellevue, otalisi nga Bellevue Télévision." C'est-à-dire que non, ya banda kotala Bellevue Télévision te. Bon, tokoki mpe kondima ya koloba que non, il y a d'autres personnes balandi, peut-être bafan mpe ya nani, ya Divina. Bamoni Divina ake kojouer na nani, na Bellevue Télévision, il faut balanda ye, bakende kotala façon oyo akoperformer kuna eza ndenge nini. Ah oui, parce que ye mpe aza na monde na ye, ye mpe aza na bafani na ye, aza comédienne. Yes, aza mpe na baartiste banani nani, bafani na ye oyo baye koaccompagner mpe na film oyo atourner wapi, na Bellevue Télévision, na titre ya Deux sœurs rivales. Alors ntango baye kolanda yabi: "Oh, otalisi ngai mpenza Bellevue, Bellevue Télévision, bravo." Ntango alobi bravo, c'est-à-dire quoi? C'est-à-dire que non, atravaille bien na kati ya film wana. Sikoyo tobosanaka te que non, Bellevue akotiaka, Bellevue akotiaka. Omoni ata ntango bazojouer, bavandi ye na Vini, Divina, ntango bavandi na Vini na presque na suka na baépisode ya suka, ntango bazongani na bolingo na bango, tala regard oyo Divina azalaki nango. Donc azalaki na mbala moko areflectaki regard ya bolingo ya akwei lisusu, akwei lisusu na bolingo na ya kala. "Moi, je t'aime, je t'aime toujours, je t'aime toujours." Mais kuna na Gesho kuna déjà ozalaki oso ozwi déjà, ozwi na avocat. "Je ne l'aimais pas vraiment, je ne l'aimais pas vraiment." Ezaka babolingo ya kolo, eh! Femme, mwasi qui est faible. Botala image oyo areflectaki ntango baosolola na Vini. Otali mpe Vini mpe eh, eh, Vini, ah non, omoni que Bellevue ayebisaki que non, il faut pesa reflet, il faut pesa image moko ya nani, image moko ya bolingo, que non, ozongi lisusu, okwei lisusu, okwei lisusu. Elle avait fait de beaux yeux, aofixe kaka nini, omona. Donc ekendeki kitoko. Soki ozoyebi to okende mama, toloba nanu. Je suis sûr que no, Poutine Hollanda, Poutine, please, making of, bomatisela biso ba air. Pardon, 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 Poutine, bomatisela biso ba air na making of. Nazwi mpe bamessage ebele ya bato. Nga mpe tolinga air moko mpe toseka na moment batournage, ndenge bamoment fort wana, biso nyonso mpe toseka ba 14 minutes wana. Vraiment, Poutine, please, soki okoluka ata cameraman mosusu kende oyabana kaka kozwela biso ba making of, esala biso bien. Film tootala au moins 10 épisodes. Na 10 épisodes wana, épisode moko eza au moins na 52 minutes, 52, 50. C'est-à-dire que non, na 52 na épisode moko, 52 épisode mibale, ya misato, ntina 10, making of eki ozala na 14 minutes te. Poutine na biso, pardon, talela biso mpe kote kuna, pardon. Gael oyo, soki Gael oyo autaki kuna na epasi lauka, alobaki omona mpe kaka boye Bellevue akoki obenganga kaka te na film ata making of. On a aussi besoin ya making of, pardon, mpo making of esekisaka biso, making of esala biso, donc elongolaka biso bastress. Nazwi mpe bamessage ya bamama ebele ya BBC, mama BBC na biso, pardon, making of. Nga mpe déjà nalobaka yango. Please, Poutine, talela biso makambo ya making of, talela biso vraiment, talela biso vraiment côté ya making of, que bomatisela biso ba air. Making of eza donc toki otala ata plus ata ya 50 minutes. Yes, making of toki otala ata plus ya 50 minutes. Kane bino bosekaka, biso mpe toseka, esala biso bien, tozo se détendre vraiment. Alors je crois, bandeko mpe bokomelaki ngai mpe naza na ben, toza biso nyonso na kitunga moko mpona ba air ya making of ekiti makasi. Ekiti makasi ba heure ya nani ya making off. Etika biso na posa toomona mpenza vraiment bien lisusu te. Alors le message a été passé, a été envoyé. Yango wana, bandeko, tozela sikoyo soki bakotalela biso. Toyebi ke mosala bazosala eza mosala moko ya makasi, mais tokotisi déjà doléance na biso. Alors tokoyoka kaka ndenge bakorépondre biso. Voilà. Alors la grande famille, vraiment ezalaki bongo. Naye kaka juste parce que batindelaki, bandeko oyo botindelaki ngai ya koloba ke non, Kabasele alobi boye, Kabasele alobi boye. Y a rien, nous devons aussi koyeba ke non, eza normal ya bato mosusu bayoka motema mpasi ya présence ya Divina na Bellar Production. Eza na bato ebele, peut-être arrivaka koleka na Bellevue Télévision, aleki te, atika mpe koleka te, batika kobenga ye te, mais Divina azwi chance wana. Sûrement moto aza kaka motu, bato mosusu bakoyoka keto, mais basavoir faire nde ekeseni, ya basavoir faire ekeseni nde place oyo tokoki kotelema ya koloba ke non, savoir faire mpe ete eleki, ezocompter. Savoir faire ezocompter. E soki mpe bamoni ke non, elongi no, place oyo eopesa makambo, baozwa yo. Alors bref, c'est au moins ça. Boyeba ke li, nani, Poutine asalaka mosala na ye na sentiment te. Poutine asalaka mosala na ye ya koloba ke non, ere nazobeta etape mba moko elobisa mokili. Eza te ke no asala soki ezalaka basentiment, mbele azwaka basele, ndele azwa babijou, aokotisa bango na bafilm. Elingi opesa makambo te, elingi okitisa, elingi opesa makambo te, parce que bango bafingaka. Ozwi bango lisusu, otie bango lisusu na bafilm, c'est quoi les messages ozopesa bato là? Automatiquement bato bakoloba ke non, ye nde atindaka bango. E bango mpe bamibendi ya koloba ke non, tofingelaka ye bato na volonté na biso, mais akotisaka biso na bafilm te. Par là nde bato bolingaki, bozalaki bato moko ya kocomprendre, ya koloba te, Bellevue, elle est sérieuse na mosala na ye. Ah oui, hein, bandeko, na olobela bino kaka vérité, hein. Alors bref, c'était au moins ça. Babon début ya week-end. Nzambe na nga apambola bino. Tozala toujours wana focus. Tozela affiche mosusu déjà ebimi ya film oyo, le prochain film oyo tokotala na Bellevue Télévision, na titre ya Innocent ou encore, hein, Coupable. Banani yango bakozala bainnocent, banani bakozala bacoupable? Je vous aime bien, bisous, bye.